Kisasa na ngai ezo manke ngai, Kisasa na ngai ezo manke ngai, mais soit eyali te mpoto mpoto malili lokola sikoyo tokobandi kokóma na malili yango oyo. Mais nayali awa mpo na bino, nayebisa bino baidolozi na te ya mokili. Eloko lelo nazali koloba na bino nini, bana ya Kisasa? Nayebi ke bozo manke ngai, mais kotonga eyali autorisé. Okomona mwana mobali mosusu na Kisasa, toyebi ke pasi ezali, oui, pasi ezali. Okomona ozali na mwasi na yo na ndako, mwasi na yo azali kosupporte yo na bampiaka, na banzala, na kozanga mosala ozali na yango te. Mwasi azali konima, ozali kolala na loso ya pama, yo na bana obotisi ye mpe tala ebele ya bana, mbongo ya te, ozali kobutisa mwana ya bato. Okomona Nzambe lobi apamoli yo, babengi yo mwa cope moko boye, okende kosala cope yango. Yo mwana mobali yango, omona ozwi 1000 dollar. Ntango ozwi 1000 dollar, ye maseke ebimi na mutu, okomisi, omoni lokola ozwi bomengo ya Bill Gates. Mwasi na yo atuna yo: "Papa, bana boni?" Okomi kaka boye. Mwasi na abenga nani, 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 Erik Mbele, botibeko eloko tozobengabenganga boye. Mais obosani mpiaka oyo bovandaka bino mibale na ndako. Mais loko ozwi 1000 dollar, okomi konganga yo moko. Nzoka bandumba wana babengi yo déjà. Mais mama bana oyo bosufraka na ye azoloba na opesanga ata 5 dollar, namela ata mwa bien, nayiba, nayiba. Omoni mibali ndenge boyalaka mitema mabe na mpiaka, okangambi na mwana bato. Ntango ozwi kaka mwa mili, yo ale mbangu na Aminata na Shaba epai ya Sira na Aminata. Sira mpe etali ye te, ye mbongo ekoya na yango. Yo bameleli yo mbongo, bameleli yo mbongo na bana basi wana bamelaka masanga lokola banto ya maboma. Baleri yo mbongo, baleri yo, baleri yo, baleri yo. Nsima bamandi kotonga yo lisusu mpo na buzoba. Okoma na ndako, mbongo esili, ozongeli mama ya bana na makolo. Mama ya bana, mobali ya ndenge wana, saboki sengere zwela ye mbanda bongo atongama jusqu'au bout. Jobo na yo. Kisasa na ngai ezo manke ngai, Kisasa na ngai ezo manke ngai, mais soit eyali te mpoto mpoto malili lokola sikoyo tokobandi kokóma na malili yango oyo. Mais nayali awa mpo na bino, nayebisa bino baidolozi na te ya mokili. Eloko lelo nazali koloba na bino nini, bana ya Kisasa? Nayebi ke bozo manke ngai, mais kotonga eyali autorisé. Okomona mwana mobali mosusu na Kisasa, toyebi ke pasi ezali, oui, pasi ezali. Okomona ozali na mwasi na yo na ndako, mwasi na yo azali kosupporte yo na bampiaka, na banzala, na kozanga mosala ozali na yango te. Mwasi azali konima, ozali kolala na loso ya pama, yo na bana obotisi ye mpe tala ebele ya bana, mbongo ya te, ozali kobutisa mwana ya bato. Okomona Nzambe lobi apamoli yo, babengi yo mwa cope moko boye, okende kosala cope yango. Yo mwana mobali yango, omona ozwi 1000 dollar. Ntango ozwi 1000 dollar, ye maseke ebimi na mutu, okomisi, omoni lokola ozwi bomengo ya Bill Gates. Mwasi na yo atuna yo: "Papa, bana boni?" Okomi kaka boye. Mwasi na abenga nani, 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 Erik Mbele, botibeko eloko tozobengabenganga boye. Mais obosani mpiaka oyo bovandaka bino mibale na ndako. Mais loko ozwi 1000 dollar, okomi konganga yo moko. Nzoka bandumba wana babengi yo déjà. Mais mama bana oyo bosufraka na ye azoloba na opesanga ata 5 dollar, namela ata mwa bien, nayiba, nayiba. Omoni mibali ndenge boyalaka mitema mabe na mpiaka, okangambi na mwana bato. Ntango ozwi kaka mwa mili, yo ale mbangu na Aminata na Shaba epai ya Sira na Aminata. Sira mpe etali ye te, ye mbongo ekoya na yango. Yo bameleli yo mbongo, bameleli yo mbongo na bana basi wana bamelaka masanga lokola banto ya maboma. Baleri yo mbongo, baleri yo, baleri yo, baleri yo. Nsima bamandi kotonga yo lisusu mpo na buzoba. Okoma na ndako, mbongo esili, ozongeli mama ya bana na makolo. Mama ya bana, mobali ya ndenge wana, saboki sengere zwela ye mbanda bongo atongama jusqu'au bout. Jobo na yo.